Nenge to kati boye, vandi nenge za boye to kata. Si to kata, so to kati etandi moko ye munene, nde to agrupa ango, to kangisa ango, apwe to luki, ba tonon, koto be nga bangamati. Bandambo ya tonon, nde to chaka, nde to komi ko, obeta, omone zo lungwa, omona nyoso boye lungwa ka. Omono nyoso boye, moni lungwa ka boye. Fantastic Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Bonjour, bonsoir, ça dépend de la bonjour Landa. Pour tous les gens qui ont été en train de se faire, nous avons toujours un site qui est en train de se faire. Nous avons toujours une idéologie à Boule, qui est en train de se faire, de papa, de se faire. Nous avons toujours un agronome qui est en train de se faire. Je crois que nous avons toujours. Na moni pe na musika kolo nango papa azo sala musala to pousa na pene to poser papa ba question a expliquer dessus. Bonjour papa. Bonjour. Papa to moni ona kati ya elanga oyo to ebite oyiko se présenter bande kwa Fantastic Info ba landa bay bayo. Ngai komo la ngai message la. Na sala ba bilanga na masina Petro Congo na site 1. Na sala ba bilanga awa ya loso. Loso siko bosala kandenge nini po tomoni deja oyo komi jaune bosala kandenge nini ebanda kandenge nini loso to banda ngo na to banda nona kobomba nono semansi oyo ko kopesa biso loso ya bien nde to banda kobomba soki to bombi loso apre to iko bwaka yango na mabele iboti ikomi pipinia tango yo koma pipinia to lungo place to bwaka ki to ke nango na kati ya bilanga na bilanga nde ti arabu kuna kolona yango oyo ko mandenge komi lelo boyo. Si ko ba difficulté nini bozalaka nango bozalaka pena na difficulté pena makasi po etali makambu ya loso donc ndenge to loni boye ndeti touro to zui loso boye to komisi nzambe po nzambe za maître ya temps yende mutasalaka po makambu nyonso esa mato na difficulté ya mayi dérangeaka biso makasi donc ko kolo na loso boye mayi ebomi yango do ba matériel pe ya ko ya kosalela pe po sala loso ndeti ba Congo ba rozwa ba biloko wana tout. On a eu des bisous tous à l'autre, tous à la nante. Donc, on a eu des bouillards, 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 on a eu des nde to agrupa ango to kangisa ango apre to luki ba tonon koto benga bangamati bandambo ya tonon nde to chaka nde to komi ko obeta omone zo lungwa omona nyonso boye lungwa ka omona nyonso boye moni lungwa ka boye lungwa etikali kaka boye oyo to bwaki oyo to zwi to pitcha ango na saki to tandi so to tandi yango apre to ke nango na machine bon machine ezalaka sa depa ya mutu. Je suis sur côté quand on a noté, je suis sur côté quand on a difficulté pour les amakas. Na kolanda papa raison. En fait, na site na bino boza na machine te o bokuji koni. Boza na machine o togo koni kalo sote. Pe toi na ba matériel te o koko ide biso poto sa maramba loso. Tousa la loso ka rapona makasi ya Nzambe na volonté ya Nzambe. Bon, merci papa trésor. Maloba ya suki zani pona ba ndeko ya Fantastic Info balanda partout na mikili ya poto ba aide wi kozala nini. En tout cas ce qui va jouer les cancers qui aident biso biso pe to go aider bango polo so ngamo na ngamo na nyoka mi na loni yango pe koli bo ngamo pe na nyoka makaka na okata ngome to na bimso na marché to zana une affaire ba 1000 personnes au delà route ba 1000 ba ko kolia loso oyo mais ko lo na ngamo ko ko sala makam nyoso ngamo ko no souffrir na makambo lo mais so ina bimisa ngwa bato ba koli yango ebele donc toza na difficulté ka ba matériel o ekoko sunga biso po lobi to lona toza ba to ebele po to lona loso. Merci papa trésor na tant o pesi biso nzambe a pambola. Merci beaucoup. Disa beauté Fantastic Info. Fantastic Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.